La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tous les 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Boteloi, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Baangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous. Nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, Yapeta. Constant Mutamba ndeko bozali komona na nsima bazali bongo mpo wana mpo ya kotombola mwana mboka Constant Mutamba ndeko bozali komona na nsima bazali bongo mpo wana mpo ya kotombola mwana mboka Constant Mutamba na oyo ekomelaki ye bongo na esambiselo ebiangaki awa na mboka Congo demokratiko na oyo etali bongo botongi ya bandako ebele ya bayo bayokaka te kuna Kisanga nde na ngonga oyo batata mpe bamama bayike banso bayali na esika oyo ye avandaka mpo ya koloba ete bajali na ye elongo bazali bongo kotombola mpo ete alonga na manso oyo esi kokomela ye. Matondi na baye balandi bili e matondi mpe na baye bakotika mwa bapo ya kotombola basango. Tosali yango mpo ya kolakisa bino monene ya likambo mwango. Loba Yesu aza Nzambe. Yesu aza Nzambe. Ozwaka ye bien yaya. Yesu Loba aza Yesu aza Yesu aza Nzambe. Mpona koza mutamba. Asumba babela tokosumba. Yaya, loba Yesu aza Nzambe. Ozozwa bien? Loba Yesu aza Nzambe. Baloba te. Oza ba cher. Yaya, loba Yesu aza Nzambe. Oloba makasi tala kamera. Yesu aza Nzambe. Mpona koza mutamba Yesu aza Nzambe. Biso ba jite. Olinga nde ba bidon kende to Salut la famille, bonjour à tous. Mbote bandeko bolandaka biso. Bonjour à tous les abonnés de Irsil Botelo TV. Bandeko nanga toza na dossier Mutamba. Tant tozo ba dossier Mutamba, tozo mona directement peuple congolais totelema pona likambu ya Mutamba. Naza sir bouti kolanda bilili, bouti kolanda ba video oyo totieli bino. Eloko nini oyo ezo se passaka chaque jour na résidence ya Constant Mutamba. Bandeko na nga biso nyonso toyebi ke le 27 ezali date oyo batiaki suite fin oyo biso mpe bacongolais tolobi ke Constant Mutamba akokende epai te, Constant Mutamba akokende prison te mpo azali bongo moyibi te. Alors bandeko na nga toye tolobela dossier yango, tokota mpenza na mama na likambo, tokota nanu na mozindo tolobela likambo ya Constant Mutamba. Kaka ndenge bozomona bino moko soki bo remarquer bien na mboka na biso Congo balingi batu ya malamu te. Soki totali bien na mboka na biso Congo balingi batu ya malamu te. Constant Mutamba azali jeune congolais oyo azobunda mpona ko défendre mboka na ye Congo. Mama Mae 2024 Gavcare toyeli bino solution mpo na baproblème ya trompe, fibrome, myome, kyste, règle abondante. Gavcare tozali na solution. Yo oyo okota ménopause ata na 65 ans, na Gavcare okosimba mwana. Ebongo oyo etali si ekima yo kimobali etelemaka bien te, awa yoka yango etelemi. Ebongo oyo etali loposo vergeture babengi nduta, olingi okima suki pe mandefu ya pembe, benga biso na lombango po awa tozali na solution moko durable. Ba Baproduit na biso nyonso ezali 100% naturel mpe esalemi na baplante na baindustrie ya Angleterre mpe Allemagne. Benga biso na numero oyo plus 44 74 05 65 35 48. Gavcare, solution ya santé na yo. Lelo bazolandela Constant Mutamba mpo na mbongo, mbongo ebungaki, mbongo ebungaki, mais en réalité mbongo wana ekoti na compte ya Constant Mutamba te. Wana biso nyonso oyo tozolandela procès wana toyebi likambo yango. Sikoyo question na biso ezali, gouvernement bozolandela mingi Constant Mutamba, ebongo bakonzi ya minene oyo bayiba ba chiffre ya minene ti lelo balandela bango te, dossier na bango ekenda wapi? Bakonzi ya minene oyo toyebi, oyo bazwa pe mbongo ya ebele na Congo, ti lelo balandela bango te, alors dossier na bango ekenda wapi? Bandeko bolandaka biso kaka nde tolobaka, lelo toyaki pena liboso na bino, toza na besoin tosolola likambo ya Mutamba, tolamusa lisusu conscience ya peuple congolais. Tolamusa lisusu conscience ya bandeko na biso, tolamusa conscience vraiment ya ba jeune congolais, e ozala malamu mingi. Alors bandeko bolandaka biso kaka nde nalobaka na bino toujours, a tolobaka bonjour bonsoir, yango mingi mingi edependaka na heure oyo kolanda biso. Ursule Botelo ya TV alobaka toujours na heure oyo kolanda biso nde okozwa bonjour to pe okozwa bonsoir. Alors bandeko na nga, kabela nga libonnement na yo, tiela nga libonnement wana, abonnez-vous, commentez, likez, partagez émission oyo partout. Nalobaka tango ekomaka na niveau tolobela mamba mboka, esengaka to partager. Alors zwa mwa temps ya ko partager biso na Facebook, zwa mwa temps ya ko partager biso na Messenger, zwa mwa temps ya ko partager na WhatsApp, tindela bandeko lien oyo ya émission oyo. Partager yango na famille, partager na ba groupe, tindela bandeko ebele mpo na minute oyo tozoloba likambo oyo eza vraiment très important mpo na mboka na biso Congo. Dossier ya Mutamba, bato bazoke kolala na ndako ya Mutamba, bato bazo ba jeune garçon ebele ba se mobiliser, ba jeune garçon ebele baza vraiment motivé ya kokende kolala na ndako ya Mutamba, ya kosala ba nuit blanche pona koluka ko stopper journée oyo ezali bongo journée ya le 27 oyo eza proclamé pona kokanga ndeko na biso Mutamba oyo tobengi na kombo ya Constant Mutamba. Kaka nde tolobaka Congo na biso tolingaka na biso bato ya malamu te. Bandeko, wana naye kolamusa conscience ya bandeko ba peuple congolais, ba jeune lokola ngai. Ebele kati na biso tozosala ba live na TikTok, tozokota makambo ya buzoba, toza wana mpona kojuge Pasteur Marcelo, toza wana mpona kojuge famille ya Mama Blanche, toza wana mpona kojuge bato mpona ba intérêt personnel ya bango moko. Yaya, soki osali live, bofongoli 4, 5, 6 personnes, bosali live mpona makambo oyo ezoleka na mboka na biso, e ozala malamu. E ozala malamu. Ba jeune ebele tolamuka. Tolamuka mpona likambo ya Constant Mutamba. Biso tozaka wana kolobaka mboka oyo ekobonga nango te, ata tokoti yango. Me na mutu na biso toyebake ngai na yo nde tokobongisa mboka. Na mutu na biso toyebake ngai na yo nde tokobongisa mboka. Donc biso nde tokobongisa mboka na biso ya Congo. Soki otelemi te mpo na mboka, moto akotelema mpo na mboka ya Congo aza te. Papa na biso Constant Mutamba a na besoin ya soutien ya ba jeunes congolais lokola ye. Mutamba aza jeune, aza mwana moke nanu akokisi 40 ans te. Nazo comprendre te ndenge nini bandeko na biso ya ba congolais bozo comprendre te ke gouvernement na biso elingi ekanga Mutamba, ba condamner 10 ans de prison. Pourquoi? Parce que Mutamba na 2028 aya ko postuler te. Eloko wana bozo comprendre yango te. Bozo comprendre yango te. Bato ebele bazoloba ke non, Fatshi a abandonné Mutamba. Même Fatshi ye moko oyo azali bongo président de la République azobanga Mutamba. Pourquoi? Parce que Mutamba soki alobi a postuler na présidence et ozala na bato ebele bakovoter Mutamba. Et ozala na bato ebele bakovoter Mutamba. Biso toza na ba pays étrangers, bato toza na bango libanda bazokamwa peuple congolais. Bato toza na bango libanda bazokamwa peuple congolais, bato bazoloba oh mais Congo na bino toyokaka ezalaka na ba, na, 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 na ba makambo ya bakuluna. Bato bazoloba me Kongo na bino toyokaka ezalaka na bakuluna. Siko bozwi mutu moko oyo ayaki mpenza astope meme kuluna yango na mboka na bino. Mutamba banda kokangela biso bakuluna awa, tozwaka kimia, tozwaka kimia. Bato bayaka koloba e boye boye azoboma bana bato, me tozwaka kimia, tozwaka kimia. Bana ebele batikaki kuluna à travers Mutamba, ndenge bandeki kokanga kimia ekotaki na mboka Congo. Me na moi ya lelo kuluna ezonga lisusu makasi. Bato bakoma kokima bakartier na bango, moto azokima quartier na ye likolo ya kuluna. Kongo balingi bato ya malamu te, bazobanga Mutamba mpo azodenonse babiloko ebele. Bazobanga Mutamba mpo bamakambo ebele ezobima na mpwasa. Mutamba aye mpo na koyiba te, me aye mpo na kosauve mboka na ye RDC. Azolandela bamakambo ebele yango bomona lelo bazobanga Mutamba. Me nga nazokomprendre te ndenge nini bajeune lokola nga tozowumela mpo toya kosoutenir Constant Mutamba. Soki tolobi tobwaka misu na politike, tozongi tozonga mwa nsima kote ya politike, tomona ke toremarke ke mutu ya age ya Mutamba kuna aza te, mutu aza na age ya Mutamba kuna aza te. Bapapa wana mikolo mikolo bavandela vandela baposte wana, bakotikalaka kobima te. Baposte wana ozalaka mpo na bango na bana na bango. Lelo bomona Vital Kamerhe wana ndenge avandi wana, bino boza sirke lobilobi Vital Kamerhe alongwaka esika wana, alongwaka te, ezalaka kaka mwana moko aye aremplace. Peuple congolais, tofongola misu, toza na misu me toomona te. Naokamwa ndenge nini peuple congolais toza na misu me na histoire oyo toza na misu me tozomona te. Totie baconscience na biso wapi? Bato oyo boza na bapage ya minene minene, bovandeli histoire ya Marcelo, histoire ya Marcelo te moto ekofaire avancer mboka na biso. Histoire ya Marcelo te moto ekofaire avancer peuple congolais. Histoire ya Marcelo te moto ekomema kimia na mboka Congo. Nous voulons la paix. To na posa mboka ebonga, to na posa bamiyibi oyo bavanda vanda vanda wana bazala denonce. Pasi ya Constant Mutamba eza kaka mpo ayaki kodenonce mambo ya gouvernement, eza mpo ayaki kodenonce meme bakabila oyo. Président Fatshi, fongola misu, fongola misu. Likambo ya Constant Mutamba, so président abimi alobi moto akotia point final na problème oyo eza kaka président de la République. Moto akotia mpena point final, aye akati likambo yango, alobi mbala moko kla kla ekati, asali ka appel na cour wana mbala moko, ale dossier oyo Mutamba to anile yango, esili. Président ozokoka koloba te mpo na nini? Fatshi, fongola misu, bazolinga te ozala na bato ya malamu pene na yo. Soki balobi Mutamba ayibaki mbongo, lobi natielaki bino émission moko, natiaki eza na se ya émission oyo. Soki okoti na chaîne na nga, takota na se ya émission oyo, komona bajeune ya Congo baza prêt ya kokotize soki 1 dollar, 1 dollar, 2 dollar, 2 dollar mpona kolongola niongo oyo balobi ke Mutamba ayibaki. Toza na posa te Mutamba akota prison mpo na likambo nini? Tolandaki live, so okiti na baémission na nga, émission oyo eza avant émission oyo, omona eza na bandeko ebele batomboki, basali bamarche, batamboli, balobi ke gouvernement eyebisa bango nini compte bancaire nini oyo bakosala, oyo babando tia mbongo, bazongisa ata mbongo oyo Constant Mutamba, oyo bazoloba ke Constant Mutamba azwaki. Soki esenga population, bajeune bazongisa ata mbongo oyo bazoloba ke Constant Mutamba azwaki, ebele bajeune baza prêt ya kozongisa. Nous voulons la paix, to na posa mpe Kongo ebonga. Kongo ebandaka te na batato bavandela mboka, bavanda babongisaka eloko moko te. Tomona nde bazobuka bandako, o bandako eza na nzela, o bazobuka, eske bazotonga? Bazobuka kaka babuki batiki. Constant Mutamba azalaki wana mpo na kosunga peuple congolais. Na mwa mikolo mokie oyo Constant Mutamba avandi, kuluna esili na mboka na biso. Kuluna esilaki. Bato nyonso babandaki kobanga, ba famille tout babandaki kobanga kuluna. Exael, can you close the door nice? Ba famille tout babandaki kobanga. Bolimbisa nga bandeko. Ba famille tout bakomaki kobanga mpo na bana na bango. Bana ebele, bandeko na biso ya mibali ebele bazwaki conscience. Bakuluna ezalaki lisusu makasi te, pourquoi babandaki kobanga babomaka bango. Parmi bato ezalaki na bato ebele basepelaki na idée oyo Mutamba azwaki, mais ezalaki na bato bayaki mpe koloba mpona kotelemela yango, mais ezalaki idée moko ya mabe te, ezalaki idée ya malamu. Soki kuluna azosimba lichette, azokata mutu, azoboma mutu sans pitié. Bazokotela bato na bandako, bazoboma bato na mawa te. Alors pourquoi soki bakangi bango baboma bango te? Decision wana oyo Mutamba azwaka, yango nde ezalaki mpenza mpona kosilisa kuluna na mboka Congo. Mutamba denonce bango ebele. Bazobundisa Mutamba mpo bayebi ke Mutamba aza lumière ya Congo. Asali nini? Jeune garçon asali nini? Population totelema, ba jeune totelema. Bozalaka te ata na telemi ata na sali boye. Combien de personnes bazoke kolala epa Mutamba? C'est pour notre bien. Bino bozalaka bambongo batiaka na poche na bango. Mutu lokola Mutamba soki lelo lobi kuna akomi président de la République, Congo ebongi. Congo ebongi. Soki akomi na ba situation oyo Mutamba akomi nango lelo, eza parce que abandaki ko dénoncer ba makambo ya mabe. Ye akotelaki politique te mpona kozala corrompu. Akotaki politique te mpona koya koyiba mbongo ya leta. Akotaki politique mpo a sauver peuple congolais. Akotaki politique mpo mboka na biso ebonga. Mutamba ayoki kolela ba jeune. Akotaki mpona kobongisa mboka Congo. Ya mabe nini oyo Mutamba asali? Mutamba azongisela bato ebele mapangu. Bomona ba conflit ya ba famille, ba conflit familial oyo ezalaka ke tata akufi, ba famille baye babotoli lopango. Bomona Mutamba azongisela bato ebele ba lopango. Tomona mama moko aya kolela, ah, balia ye mbongo ya lopango ndenge ezalaka na Congo na biso, okosomba lopango epa mutu oyo, oyo musu abimi koto, eza lopango. Mutamba asunga bato ebele. Mutamba afongola biso misu na mamba politike oyo ebele. Bokokanela mwana bata mokie asali bino nini? Soki bolandeli plan bien, plan na bango eza nango te baboma Mutamba. Plan na bango eza koboma Mutamba te, mais plan na bango eza bakanga Mutamba, bazwa Mutamba, bakanga ye. Plan na bango eza ke soki bakangi Mutamba, bakatela ye 10 ans de prison. Alors soki bakateli ye 10 ans wana, ba élection ekoleka a na 2028 aozala te. Moyen Mutamba postuler na ba, na, na, na ba domaine mosusu ekozala te. Esi ba étudier Mutamba, batali déjà balobi non. Moto aza mayele. Moto akobongisa mboka. Moto aye na lumière na mamba politique. Comme Congo na biso ba tata mikolo bavandela politique balingaka lumière te. Bango balingaka lumière te. Bango balingi toujours molili ebatama. Bango balingi toujours molili ezala. Balingi lumière te. Bozolukela Mutamba liwa asali bino nini? Mutu bozokosela makambo, balobi bien ke mbongo ekoti na compte na ye te. Jusqu'à présent mbongo eza kaka na compte na bino. Kamere ayiba combien? Tozongaka na dossier ya Kamere. Nazala surpris 20 ans ya Kamere esalaka 6 mois. Kamere ayiba combien? Est ce que Kamere azo, azo, azo mérite poste oyo ye azali? Tolobaka mpe bosolo. Heure moko tozwaka mpe bosolo, toyaka mpe kolobaka mpe bosolo heure moko. Kamere ayiba combien? Kamere ayiba combien? Kamere azo mérite poste wana te? Bambongo baovivre bambongo bango na bana na bango baosalaka bafoli na mbongo ya Congo. Me bato baoya mpona kobongisa mboka, bango nde bato bino botelemela. Bango nde bato bino botelemela. Eza kitoko te. Je suis Mutamba. Justice mpo na Mutamba. Ba jeune garçon ya Congo botelema. Baninga baolala na bandako te. Botelema bobunda mpo na Mutamba. Avenir ya lobi ya Congo ye wana. Moto akolongolaka Congo na pasi, moto akolongolaka Congo na souffrance. Eza ye wana avenir na biso ya lobi. Eza Mutamba. Totelema tobunda mpo na mboka yango. Toyoka pasi. Bino bokasi eza bato ebele babima Congo, bavandaka libanda mboka mingi, babima mpo na okeluka vie. Soki Congo na biso ezalaka stable, mele ba Congolais ebele babimaka libanda mboka te. Soki Congo na biso ezalaki stable, me ba Congolais babimaka te. Bandeko bo excuse nga mpona mbwa oyo air mwa alinga makelele te. Me ba Congolais ebele babimaka te. Congolais azobima partout. Congolais azokende kokoma fazer na mboka na pays mosusu mpo na souffrance na mboka na biso. Congo eza na pasi. Jusqu'à quand tokovandaka na souffrance wana? Ba juge baolobela mamba Constant Mutamba, bino mo bozo remarquer te ke ba juge wana ba ba ba, ba, ba liesi bango. Bino moko bozo comprendre te ke ba juge wana bafuti bango. Mais il y a des jeunes congolais oyo bazoya kobundisa pe Mutamba. Mutamba aza na problème esika nini? Nauti olanda audio moko ndeko moko na, na, na TikTok azoloba bino Mutamba afuti bino mbongo mpo boya kofinga ba juge, mbongo ayibaki afuti bino. Yo ozalaki ntango Mutamba ayibe mbongo wana? Mbongo ya Kamere bolobela yango? Ba étranger bazoya koyiba mbongo, ata Mutamba azwi mbongo eza ya biso. Mutamba abongisi prison, bokende na prison Makala botala nde prison ebonga. Est-ce que prison ya Makala ezalaka lolenge wana? Lelo ba prisonnier bakomi olala quand même na kimia grâce à Mutamba. Na combien d'années oyo Mutamba a régné na poste na ye, na makambo oyo Mutamba asali? Ebela bakonzi ya leta baliaka mbongo ya leta, basalaka nango eloko te. Jeune congolais, lamuka to soutenir Constant Mutamba. Bolamuka totelema tobima na nzela, toza na posa te le 27 Constant Mutamba akende prison. Alors merci beaucoup na bandeko bolandaka Ursule Botelo ya TV. Partagez nga émission oyo bandeko bozolanda biso. Zwa temps ya ko partager. Partagez na Facebook, partagez na WhatsApp, partagez na Messenger. Tielanga abonnement, activez cloche ya notification pour na kolanda suite ya makambo ndenge ekoleka. Nzamba lola pambola bino, tokutani à la prochaine occasion. Na bandeli bien, je suis Mutamba. Justice pour na Mutamba et ozala malamu mingi. Nzamba pambola bino. Bye. La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tout le 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Botelwa, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Baangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous, nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, Yapeto.